Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en RDC. Pour la vente, l'achat, la gestion, l'estimation et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'agence congolaise de prestations et services. Vous avez une parcelle à vendre. Oji mamacita, tu demandes de qui, de moi, de nous, pour toi j'tire des cimasa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit j'éterme à travers les Milinga. Oji mamacita, tu demandes de qui, de moi, de nous, pour toi j'tire des cimasa. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit j'éterme à travers les Milinga. Quand j'pense à toi j'suis pas allé, j'suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage de rail. Quand j'suis dans le Mbote libota nanga mbote na bino. Awa tozali na GB pona ba oba ebi GB donc eza la commune ya Ngaliema na GB aza pembeni ya ville. Donc atwana GB pembeni ya Bandal, pembeni ya Gombe. Pona ba oba ebi GB donc GB sika ezali yango wana bomoni avenir ndenge ezali. Bandako kitoko ba construction ya bien. Tout total terrain moko eza awa tozo eza ba morcellement muta sombaki atonga mais azoteka oyo ezali entrée donc le pont ebandaki place poto wana ezali nde bakataki batiki servitude oyo otobenga servitude yango donc eza nzela ebandi na balabala ti place lupango ototeka ezali donc eza servitude eza 3,50 m ata oye na tracteur ekokota ata oye na bis ekokota toye na grand car ekokota donc avenir yango yo entrée yango bomoni eza kudana terrassé donc caniveau déjà basala toye total terrain au place ba mabanga ezali nanda kwa tol o ezali hangar oyo bando ko bomba ba ciment parce que mutu o asombaki fallait abana déjà kotonga mais ndezala toujours à pemaki a eu décision ya koteka yango donc yango yo o eza hangar ya batol o ezali terrain yango totala yango yo bomoni ba voisin o eza vie voisinage balobara ero somba lupango talara baninga bande batonga oyo bomoni meuble jaune wana eza 5 mètres sur 10 donc tasombaki 6 mètres sur 10 atongi na 5 mètres sur 10 atikima 1 mètre ndezala toujours ko balukana c'est pour na sillonner et puis immeuble yango yo donc eza 5 mètres sur 10 na mo espace à parking atikaki o nyonso ba zotonga bomoni ba dimension ndenge ezali tala o wana donc awa toye kotala terrain mo eza awa bomoni servitude ndenge ezali entrée yango wana eza 3,50 m donc terrain yango yo toye kotala eza kobanda na coin ya mur kuna na suka to pusana ti place totelemi awa et pesa 15 mètres donc eza 15 mètres de longueur et puis largeur nango aza 6 mètres donc bomona to relaxa bien muta oteka yango aoteka na ba kayas na ba moelon asombaki na ba zelu nyonso asangisi tozoteka yango donc so sombi yango ebaki sombi lelo lobo bandimba mo musala donc limite yango awa place libaya on ezali tina suka kuna ça fait 6 mètres de largeur kolongasko place mur ezali ti na balabala wana e pesa biso 15 mètres donc kanga ke lupango eza 6 mètres sur 15 na GB pembeni ya ville pembeni ya Bandal pembeni ya Kitambo donc eza emplacement il y a bien lupango bache $60,000 à discuter donc $60,000 à discuter atobimi na lupango totambola sikoyo ndezala toujours kaka so yena wenze batambola ka donc totambola to l'accessibilité avenir ndenge et continuer et puis awa ezaba quartier résidentiel donc so tongi ba appartement et umela raté pour batu ba welelaka kozwa ba appartement awa ya ko louer
Donc, et puis, appartement, awa, ils ont cher. Appartement, $300, ils ont raté. $400, ils ont raté. Surtout, on a deux chambres, on a gouya bien. Et ben, à partir à 500, 600, 700, $800, voire même $1000. Donc, au bas, vous intéressé, tout bengani, ndeka toujours tout salara. Tout solo là, tout négocier, négocier dans téléphone, baya kana bureau, tout fandi, tout solo là. Bonne chance à tout le monde. Merci beaucoup. Bye.